Tozoyoka yo une minute, après tokobanda obakisa malema malema. Bajo alobi bilobilo, opesa baminute ebele bongo nga minute bongo. Aketa na 5, kende. Bato naleli, bapesi moto mosusu Deux minute ebele. 2 minutes, après tokobakisa malema malema. Je vais juste parler de Kofi Olomide rapidement. Kofi, mbala liboso ayemba, abimisa. Attendez les amis, totapote live. Tozoloba ebele, tozopesa baargument ya bien, ya propre, mais on n'est pas en train de tapoter les lives. Soki live oyo ekatani, baidée na bino esuka na nzela. S'il vous plaît, je vous en prie, messieurs dames, essayez de tapoter. Donc je disais que na 77, na année 77, Kofi azalaka meilleur auteur compositeur. Ayembaka mwana, ayoti koyemba nzembo na ya liboso, banzembo na ya liboso eyaka Anibo na Ninoko Minyokola nzoto boye. Lusenza. Lusenza. Donc voilà, wana ntango azoyemba mwana, bana bamosusu na babotami te, obie babotami baza babebe. Amemeli biso histoire ya Quartier Latin. Kofi a été Eh. meilleur artiste de la décennie na Oh, kati c'est Afrique, pas en Afrique francophone, na kati Afrique mobimba. Meilleur artiste ya décennie, ça veut dire entre 1976, 96 na 2006, ça faisait 10 ans. Tu vois. Donc lelo, quand on parle de moto aleki moto, totalaka peut-être baplace azobeta makasi te, tokotala baœuvre aza nango. So totali baœuvre, c'est de là que tokoloba un tel aleki boye, un tel aleki boye. Tu vois. Sikoyo nazongi na kati ya réalité. Nazongi na kati ya réalité. Omoni bazoloba Fally moto acontribue ke epai ya Kofi, acontribue ke soki nini. Bamusicien tout balekaki bacontribue na Quartier Latin. Tout, sauf personne. Donc baoyo balekaki bacontribue bango tout. Mais Kofi qui est l'auteur, c'est-à-dire oyo aza compositeur, abanda komema groupe wana, ye moto aza plus na nini na loboko nde abanda kotia mpona kobongisa babiloko ebele. Lelo ndenge tozoloba, na ntango Bercy liboso ebetamaka, Fally azalaka na problème, aka na mpasi na libumu. Selon Mwana ye, eza ndenge kosala aexpliquer yango, sacrifice mpona mosala. abomba mpasi wana, aloba yango te ti Mais abeta concert na ye. okosacrifie. Aya kobeta concert na ye, moko boye. Ntango asisi concert, ake Événement hôpital, wana ayeba soki eleka na bapasi bien. mpe ndenge ba FCD ezalaka nango mpasi, eyaka nango nino, eloko oyo akanisaka te. Mpo na nini? Parce que soki ayaka na ye, alobaka aza na mpasi, alingaka avanda kote. Fally ou Fally te na kati ya Quartier Latin, Fally n'a jamais été le meilleur artiste na kati ya Quartier Latin. Soki ozwi petit oyo nabosani komoni, aza na France, aleki Fally na koyemba. Mirage. Mirage. Mirage aleki Fally na koyemba mosika. Ozwi Boropela, aleki Fally na kobina mosika. Hors sujet, hors sujet. Lily, c'est pas ça. Ça te regarde pas, ça te regarde pas, hors sujet, c'est moi qui est hors sujet. C'est hors Donc sujet. voilà, Mais c'est ça simplement tient pour pas. dire que Zaiko ebeta banda kala, bisa banani oyo baleki Zaiko baza rare. Ozolobela. Viva la Musique ebeta banda kala, ebisika Reddy ya misi moko, bamosusu wana baza kotourne. Soki Fally abimi na Quartier Latin, ça veut pas dire qu'alekaki bato na Quartier Latin. Eza étoile nete ebrille. Fally ou pas, Kofi allait être Kofi. Fally n'est pas, Kofi n'est pas allé chercher Fally parce que ye mutu soit voilà pembeni na ye pour ya mata. Non, Fally aka déjà ya komata. Fally a contribué dans Quartier Latin. Hors sujet, hors sujet. Tu n'es pas dans le sujet. Hors Quartier Latin ekufi na motu na yo, pa na ngai. Quartier Latin, Kofi n'a jamais, il n'a pas eu besoin ya Fally kaka mpona abeta musique na ye. Bref, lelo naza na navandaka na Londres, ngai naza na leki na nga atanga na musique awa, ye moto aye aza bana bakipa makambo mangala te, ye mpe lingala vraiment bien te, aloba mingi anglais, abotami nde bakoto oyo. Ye moto akoloba na nga ke basalaka, atangaka musique, bato lokola baKofi, Papa Wemba, omati likolo, bosakana na bango te, parce que batangaka bango dia na kati ya classe. C'est-à-dire quand on parle de la musique contemporaine, batangaka bango na kati ya classe. Mwana mai oyo nani babandi kotanga ye te, aza na histoire, oui, mais quand tu veux le comparer avec Kofi, ça ne marche pas. Eza bongo te, eza ndenge bango bakokanisa. Beethoven oyo batangaki na classe, abeta nde Stade ya France te. Beethoven batangaki na classe, c'est une grande référence. Abeta mingi, abeta Stade de France te. Kobeta Stade de France oyo bateki yo leki motu mosusu wana. Bref, moi je dirais que Oui, je sais, mais là il est en train ya kopesa ba point de vue na ye. Oui, mais moi je suis sur le sujet. Non, mais Mama Bibi, Mama Bibi. Koloba yo bande koloba hors sujet te. Makuku aussi, il avait parlé ba hors sujet. Tika ye aloba, tozala na tolérance, s'il te plaît. Let's go. Fally Ok, ou allons-y. pas Fally, na kati ya vie ya Kofi Olomide, ça veut rien dire, rien du tout. Boza Parce que ça, la bafanatique musique ya depuis sentiment. avant Fally abotama, Boza asala bafanatique yango ya ti sentiment. lelo. Donc on a même pas, moi personnellement, je suis Lobela du quartier likambo latin. ndenge ezali. Toza bafana Kofi Olomide. On n'a pas besoin de réconciliation avec Fally na Kofi. Fally afanda na coin na ye, Kofi afanda na coin na ye. Bana Yo bana kofinga ozoloba bango, ke bana on n'a kofinga. pas besoin Merci de beaucoup. réconciliation avec On n'a pas Fally besoin de Ipupa. vous. On n'a Mais pas besoin. moto na Ozomona bino Kofi afandi ye moko na akenda on a koluka besoin Fally de na tel, de tel na kuzu kati ya quartier latin. Non, pas du tout. basela ye bapardon, bazonga. Merci, Oyebi te. Landry. On n'en rêve même Ti pas. makambo yango ebimi boye na makambo ya fufu. Kofi Olomide. On revient encore. Banani babandaki kofinga? Eza bango nde babandaki kofinga. Bango bafinga Mama Ami, bafinga Kofi ndenge azali, bafinga Fally. Atindaka bato bafingela ye. Ye moko, il fait Kofi bafinga il est na le commanditaire Non. ya kotinda bato bafingaka. Kofi Mbona bato bayaka? na ketchup na télévision. Parole ya Kofi atinda finga na ketchup. Un coup, un coup. Donc voilà, bafinga Mama Ami, bafinga, bafingaka tout oyo bango balingi ndenge ye na mpona motu ye moto bafutaka bango. Tomona Mida abimisaka banini oyo bamessage. Tomona fille au demeure ndenge balobaka. Bango tout, ils sont payés par le groupe Fally Ipupa. Donc voilà, Tondimi, c'est oyo pas tout bazoloba eza bango. On n'a pas besoin de réconciliation ya Kofi. On en a pas du tout besoin. Et puis encore, Ya bafanatique. Tomema banani baza na problème. Kofi atindaki message ya joyeux anniversaire, bazongiseli ye te. Donc Kofi ne se reproche rien du tout, il n'a pas de problème avec personne. Joyeux anniversaire wana, ndenge barépondre bino te, swa bino. Répondre soki ezalaki te na moment Tika wana. moto aloba, Mama Bibi. Makambo oyo bango asala Ok, merci. Kara wana, namoni eswa bino. Ok, d'accord. Elela nango. Davidson, on vous écoute. Ok, ngai na nalobaka boye, nalingi nanga soki kozongela makambo te, qui est meilleur, qui est ceci, parce que ça sert à rien. Fally là où aza, azoprouver bapreuve na ye, mais il faut eloko kaka toyebaka, il est passé par nous, il était formé, encadré par nous na Quartier Latin. Kuna uti naza te, mais nga sikoyo eloko nga azotelemela, à chaque fois soki botie concert monene, bolukaka conciliation. Oh, Makuku, boni koyaya. Tika ye baloba te, papa Makuku. Nga mpe azali kokata ngai, nga mpe azali kokata ngai ngo mpe Ozala ndoki. azali kokata ngai te, nazoloba. Ah papa, tia na se, tika ye luka. Yo mesala no boye, bato mosusu. Aya na caleçon ya bien te, aya na pantalon ya bien te, aya na t-shirt ya ndenge nini? Alobaki bankangaka, baformaka te. Makuku, yo mesala na yo boye. Makuku, tika biso mosusu toza kimia, tolanda mpe baninga bazo intervenir, s'il te plaît. Mama Lili, nga na mati, opesi nga maloba te. Nazolakisa oka sagesse. Ntango olobi, nga nazoloba te. Donc il faut nateya yo mpenza, napesa yo mpenza éducation oyo sikoyo ekozala éducation physique te, mais politique. Comment ça? Bon, nga naloba boye, Fally, moto te akoloba ke oyo aza faux musicien, oyo aza boye, mais problème na biso, toyebi ke aleka epa na biso. Sans le Quartier Latin, Fally alinga ayebana te, point barre, parce que soki azalaki na batalent nyonso, il fallait pas aya na Quartier Latin. Il fallait asukaka kuna na batalent lata, après azwi eloko nyonso. Bokenda koluka ye, bokutaki $600, bokenda koluka ye. Akendaka lisusu kozwa ye nde koma makambo. Kofi n'a jamais été le chercher. Vous êtes des menteurs. Yebi te mpo na RDC bato bakosaka kaka. En fait, y a pas Vraiment. Mabe ya wapi? Mabe ya wapi? Mabe ya wapi? Nalobi boye. Nalobi likambo ya bien. Zela, bandeko. Mais j'ai pas fini, nalobi même pas moitié, moitié. Attendez, Davidson, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Je dis ceci, il y a beaucoup de gens oyo bazo komata te parce que panel eza bloqué. Nasengi bino par la grâce de Dieu, soki bolobi, omoni ke oza nano na likambo ya koloba te. Davidson, topesi yo une minute, toyoka yo. Mais une minute eza moke. 2 minutes. Comme ça. Olobi? Bon, ngai naloba boye, toyaka na réconciliation. À chaque fois soki bozobeta mwa concert, baconcert na minene, toujours bolobaka ke Kofi alingi esika na U Arena na Défense oyo tozosala réconciliation ya wapi, toyebi te. Boye kotia Stade de Défense, ebimi ka mbala moko, tozoluka réconciliation epai wapi? Bomoni Kofi ou soit porte parole ne alobi ke toza mposa. C'est pas nous. Nakosenga motion na répondre. Alobi yango parce que biso tolobi yango te, toza mpe. Mais même nous, on n'a pas dit, même nous, on n'a pas dit aussi, chérie. Mais Bibi, pardon, laisse-moi parler, s'il vous plaît. Mais chérie, non, c'est pas ça. Non, on n'a rien dit, papa nanga. Ok, yango totika yango, eleka ndenge wana. Toza contre te ya stade ya Fally. Abeta, abeta te, ekosala biso eloko te. C'est pour vous les Warriors, eza mpona biso te. Papa, eza mpona bino. Ya vendre 80 Makuku. Akobeta 80 000 places, kaka 3 000 billets, papa na mai. Le véritable Makuku, mais on dit. Bon, nga oloba su te. Merci, on donne tous les éloges à Fally, aleki bamusicien nyonso, kobanda na Wendo ti baoyo balakisi mpe nzela. Donc c'est tout, je parle plus parce que ce n'est pas la peine de débattre avec Makungu, parce que naoma neti aa mokolo ndenge aza wana, mais aza kose comporter lokola bébé. Papa, Kofi mpe mokolo se comporte mabe devant a Fally. Bana mike ndenge wana, ata yo. Yo za star te, oyo mokolo makasi, oza na babasuka. Kola te, na ye mutu te. Kola. En tout cas, botika Fally na Kofi bavanda na bango na baposition na bango. Fally azobeta na ye, Kofi mpe azobeta na ye, un point barre. Totika baréconciliation ezanga motu na makolo. Tosengi yango te, mpe tokosenga yango mpe te. Soki ye moko amoni ke alobaki mabe, parce que tozota caractère yango ndenge ake nango, silence wana eza silence ya licho. Donc azokende neti aza na respect na cc. Yango même na awa alingaki Fally bibi, bato baya na ING Arena, peut-être boyebi te, Kofi moto aluka. Amène-nous des preuves, amène des preuves. Amène des preuves. Merci beaucoup, M. Davidson.